Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion, awa, ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Abandi eh, nakonde makasi ya Nakondi trop, hein? Nakondi makasi ya asamaki sexy ezanga te vraiment identité. Eh, tati yo ozoklase biso baoyo obengana bakolo Nzambe. Oyo tala totango awolo. T'inquiète, nasaka 30 minutes kate dum. Eh, nakondi fort. Ata na maladi kisexi ka. Kisexi ezanga te papa, identité. Eh, nakondi fort. Nakondi, hein. Nakoli oyo to nakondi tete, nakondi to nakoli. Nayebi nalongwe kuna. Nalongwe na chere, bayaki kobwakelanga maladi te, bayaki kobwakelanga biloko na chere kuna. Naza lisusu kuna te. Tedi, yo vraiment émission bato bas bon ozokima, tozofula émission. Oh, yo olingi direct te, yo olingi ngai émission, yo olingi direct te. Tedi Mola, Teddy Mola TV, hein. Donc, toujours tourner émission. Émission bientôt na Teddy Mola TV, hein. Donc, toujours préparer matos. Eh, yo matos, hein. Mais... Voilà. Grâce à la sexy. Odelege kuna. Nalongwe kuna, babwakelaki ngai yaya omoi te. Nakondi nabeli fort ya nabeli fort. Na présente o ndako te, ndako ya sika etali même pas. Ndako ya sika natali te. Ye na présente o ndako na ngai ya sika. Batie biso na banini kuna? Batie biso bata ba internet oyo soki olandi bango. Bon, nzela nzela nani oyo chambre bato ya mwana, mwana azoya, futur bébé. Oyo chambre ya mabole kozela. Donc eza deux chambres salon. Oyo chambre moto aye poto sika babengaki nani? Zala ntuna te, moto aye poto sika babengaki nani? Babengaki Venon. Donc oyo chambre ya Venon. Bomoni ndako na ngai sika oyo eza chambre ya Venon. Boyebisa ye grâce apesi ye chambre, donc ele alalaka na basalon. Donc oyo ndako na ngai sika, je vous présente. Oyo debara na nga. Tedi, yo oza na baignoire na ndako? No, yo oza na baignoire kote na koti sika na baignoire. Nzambe he, na bansaka badirect na baignoire. Oyo douche na nga. Oyo douche na nga. Ya za nasala nani direct mwa ndambo po yo ozoboyelaka émission ya bato bakoma ba direct eh. Mais tosala émission oyo eza émission te ya oyo eza ka mwa direct joli mayala masango ya foire oyo toilette na nga oyo toilette na nga kuna na deménage bayakaki kobwakela nga maladi yaya na nga nakufa kasi boyoki Grace Mbizi akufi. Bon, oyo maintenant oyo toilette. Eh, yokanga oyo toilette ta ba vertige ya malade. Oyo douche, oyo oyo cuisine. Bomoni. Ya apesa nga 10 minutes. Ya 10 minutes kaka nalakaki bato 10 minutes kaka. Donc oyo cuisine. Tedi yo linka émission tozosala na biso twana to na biso. Donc oyo cuisine na nga tour oyo nazwi ndako ya monene mpona venant. Oyebi vena asenga pardon. Oh. Je jure. Abina comme ça oza na ndako, oza na voiture, oza na tala kaka yo deja na poto bandima yo nga baondima nga te, baboya boya kanga. Tosala kaka ekiri nga bi eh sans effet. Alinga lianga ngenge. Oyebi batakino bango basala batakino bango bayokaka soni te. Eya na cool ndi ya. Na cool ndi. Bon, nalakisa bino chambre na nga, chambre ya mama. Oyo chambre na nga. Oyo chambre na nga. Ekole na salon, hein? D'abord comprendre. Chambre na nga ekole na salon. Bendels Festival ya bilele papa na Nathan. Oyo chambre na nga. Oyo chambre na nga ekole na salon. Mona fongola nani nasisa direct s'il te plaît. Tete molimo eza molimo moko molimo olingi direct na nga te yaya bajoli mayala bakoti oyebi nabeli fort nauti mosika. Bon, nasola vite fait. Bafani na ngai nyonso to. Tezimola tozosala biso. Donc awa tozosala émission na ndako na ngai esika na journaliste na bino Teddy Mola à quoi ça sert? Nakumba yango à quoi ça sert que donc tobanda émission. Toza banda émission donc dans 10 minutes, non dans 5 minutes tozobanda émission. Donc bokotaka na chaîne na ye Teddy Mola TV. Bokota na chaîne na ye botala émission oyo tozosala lelo po tongi tofilme émission te. Oyo toloba na émission eza tellement trop grave. Donc nalingaki kaka nasala bino mwa direct bomona star na bino sens. Nasalaki examen ya sida. Star sans sida. Sida. Donc kombo na ngai esika eza esi Grâce Mbizi la sexy te. Nalongoli la sexy. Namona publication na seka. Voilà, boulot na seka, na seka. Non, benga ngo laisser passer. Teddy Mola, oyebi tour oyo soki moto alingi abima na ngai, non, non, alakise, laisse, na otuna ye, laisser passer na yo. So alingi abima na yo. So moto alingi abima na ngai, natuni ye, laisser passer na yo, papa eza wapi? Oyebi laisser passer na yo, benga ngo nini? Examen ya sida. Osekise nga makasi na biso na bi. Oko, oh, star sans sida. Star sans sida. Vraiment. Ba star ya basi. Soki baza ya bacongolais, soki baza 10, 8 baza na basida bango tout. Mais tanga bacommentaire bato na. Voilà, na otanga bango après. Omoni bastar ya basi ya bacongolais, soki baza 10, 8 baza na sida, mibale kaka ngai na MG 30 toza na sida te. Kaka yo na MG. Le reste baza na basida. Ndenge ozomona bango, oyo aza star mpenza congolaise ya mwasi, Cindy te, Cindy te, ndenge nazwanga Cindy te. Mwa bastar, omona bastar ko baza malade, babeba. Baosenga oidentifie nga na video yo okotinga deya kuna. Na identifie yo te ya nga kuna komi te na identifie so na sese. Tozowesa na biso te, tozowesa na biso papa. Donc identité, babengaka nini? Laissez passer ya nga na laissez passer na Jonathan. Asali, basali nga yango na l'hôpital. Nakezwa yango koya parce que osala émission ndeni fo nazwa yango yaya nalakisi. Donc mikolo laissez passer, olingi oleka epai ya Grâce Mbizi, elakisa laissez passer. Donc mikolo kaka laissez passer, laissez passer na yo, yo mpe oza na laissez passer. Keno kozwango Grâce. Yaya na sida te. Oyebi soki moto aa na sida, susi olala te, do motema ozokonte na okufa jour nini. Na bana obanga walai. Nazalaki na confiance te mpo namonaki garçon moko na bana omona ye suspect. Bon, Nzambe asali grâce ya soki moto aa na sida, olala okanisa kaka Nzambe na okufa mokolo nini wana, okoma okoma testament, lobi orectifie, lobi okomi, lobi. Voilà, kasi zwango towolisa. Merci à trop. Bambote napesi, mbote na masa na nga Gilenga Lisu. Olobai na yambelo na Grâce oyo babenga ye star sans sida. Star sans sida. Napesi mbote Gilenga Lisu, napesi mbote na Mami Pembe. Oyebi ben, oyebi na émission no bwaka Ben Dos festival abelela, alobi abi akanisi na discorede. Omoni émission tozosala, Ben Dols festival ya bilele, papa na Naton. Et puis fille moko boye, Eugénie Nzengele, mwasi ya Golf Kizola, alobi bwaka ye. Moi femme ye nabengaka femme légitime ye, namela mwa eloko, nalobi mwa mingi, femme légitime. Obosani moto ya ngai, nabosani kobwaka ye. Nani? Administrateur Mathieu Mbumba. Oh! Mathieu Mbumba administrateur, basaleli faux compte Facebook. Ah ouais? Oui, moto mwa akomi kombo Sunda Suda. Eh, bandoki. Atie sikoyo bafoto ya Mathieu Mbumba. Sikoyo Mathieu Mbumba azalaka bongo te. Administrateur Mathieu Mbumba, tosaleli direct, esala bien. Administrateur Mathieu Mbumba. Mathieu Mbumba, napesi ye mbote, administrateur, napesi ye mbote na para Tedi Mola. À quoi ça sert? Donc nabimisa bino laissez passer na ngai mpo bato mosusu, bato mosusu oh, azobela oyo akimi l'autre là akimi, ngai nakoki. Sujet eyeka yango wana. En tout cas namoni wa ma femme à parole, parce que olobai un mois, natali mpe un mois ekoki, obengi ngai. Merci, napesi mbote na Sarangabo, Sarangabo na Savini le Temple, napesi yo mbote. Gilen Galis Mopote, Gelon Beloko Ige Lusasu, napesi bino mbote. Sika wali dada Moshete na Finlande, Gaston ole ya tar, ole ya tar. Oui, toza na biso ya nayoki ke grande sœur akimi Paris. Yo nde moto oexplike makambo wana, to ole. Nga nayebi nanga te, nga azalaki na malade. C'est bon, à suivre. Nga babwakeli ngai mbasu ya molimo, babwakeli nga mbasu, Nazwa laissez passer, babwakeli ngai mbasu e bakanisaki na okufa, ngai nakufa. Namona bato mosusu baotindela nga bamessage, mais napesi nani merci, hein, parce que na émission ya Tedi Mola, ye akataka bamerci ya bato. Napesi nani merci na bato nyonso tu basungi nga. Nabwaka garçon moko okata, garçon moko ya molai, ya garçon moko. Olobeka garçon molai, otanga communauté ezali. Obeka molai. Garçon moko molai. Nga kata eloko te. Émission oyo so okati mabanga. Te, nakata te, nga kata eloko te. Non, zwa yo kaka. Donc napesi merci na bato basoutenir ngai. Eugénie Nzengele balobi motema Golf Kizola, première madame ya liboso Eugénie Nzengele, deuxième aza te, troisième aza te, quatrième aza te, aza kaka ye moko afanda, Eugénie Nzengele. Merci na basoutien. Et puis vi nanga moko boye mpe alobi obwaka ye, afanda na Orléans, aza na mbongo. Mame mame mame, omoni telefone oyo naza nango, Samsung 9 oyo, ye moto asombelanga te. Pesa kombo kaka biso. Arsène Toya. Na Orléans, boss Arsène Toya na Orléans. Napesi yo relation, nga napesaka te. Yabwake mpo akotala émission na yo ya Arsène Toya na Orléans, ye téléphone vraiment pamba pamba. Eugénie Nzengele, femme légitime, aza kaka ye moko. Ye wana nkombo napesi ye, aza kaka ye moko. Donc ndenge Nzambe aza ye moko, Eugénie Nzengele mpe aza kaka ye moko, aza kaka ye moko. E bato akanisaki nga na okufa, bato mosusu batina message kufa yo, balobi na nga nafinga te, oyo balibolo eza lisu te. Ane ya sika ya nalobi te, Bendos Festival abile papa na lato apekisi ngai tokuta ane ya sika. Yaya, zela nani, tozosala biso émission. Oyebi yaya, bato mosusu ba bandoki, bato mosusu kufa, bato mosusu kufa na l'hôpital wana. Ngai nakufa, natika internet, ngai nakufa, natika direct, natika Snap na nani, na Instagram na maboko ya nani. Ngai nakufa e, natika wili etoka na ngai na nani, nakufa 2019 nakota yango mpe nakota yango deja, naza ya Nzambe. Bie na ngai Cyril Kina bo, nga nakufa, nakufa, natika Facebook, YouTube, natika Snap na ngai na nani. Héritage ya Snap na ngai, omona 20 000 vues batali yo na journée. Instagram na ngai, naotika yango na nani héritage? Napesa yo Facebook na ngai héritage, napesa yango Tedi Mola comme héritage. Facebook napesa nani héritage ya la sexy? Naopesa yango nani héritage oyo yaki la sexy? Botala oh, ye kutu asali yo oyo, azala boyeboye, oyo aza boyeboye. Bokɔta na émission, émission ngo ekɔta quand? Tout de suite là, ti ba 22 heures basepela mpona obima na place moko. Donc 22 heures émission naosala bongo. Journaliste na bino Tedi Mola, à quoi ça sert? Ye nalingaka ye parce que aza gentil, aza bien, atonto moko vraiment. Ye mpe vraiment napesi ye merci mpo asoutenir nga quand même. Yo soutenir nga financière na mabondeli. Non, na mabondeli naye kotala mpe na palais, nabosani eza Edino Image. Edino Image. Napesi yo mbote. Et puis Bijou Meta, Bijou Meta abenganga, akomelaka meme na message. Bijou Meta abenganga: "Mola, akende oluka Grâce mpo tozomona ye te." Bijou Meta nasi na Bijou Meta, merci vraiment. Akufeli nasi beau-père na ye Bijou Meta, naza aye éprouvé, namoni yango kaka. Mes condoléances vraiment. Nabosani te kobwaka mama Odette Yanga, 5000 euros, c'est quoi, azalaka na Hollande. Na mama Odette Yanda. Mama Odette Yanda, Yanda. 5000 euros, c'est quoi? 5 10 000 euros, c'est quoi na Yo bakisi, napesi mbote Nodi Lokombe Kana Gaston Ole, ata yoyebi kaka ata moko. Bon, 5 minutes nakezwa laisser passer. Babi zemi, zemi, zemi. Nana zemi. Batali yo, bamoni ti bayebi ke wana zemi. Te, nga zemi te. Ye na vierge, nasali 3 mois na malade, 3 mois nasalaka cukucuku te. Donc nde naza boye, naza vierge. Botikaka bazemi, botika bazemi nanu, botika bazemi. Zemi mpe ya mabe te, zemi ya mabe, zemi ya mabe te. Bamama bazemi nyonso tu e, losako e, losako, losako. Et puis napesi mbote na bato tu baza na sida te, bato tu baza na sida te, napesi bino mbote. Nga bapekisi nga nafinga bago mwa hey, kasi na nga nania te, deja naleka mpo bato mosusu baopeyanga kanda. Nakezwa laisser passer. Wana olakisa bana émission. Bon, tofilme ka émission noka 5 minutes. Ah, te te, émission ofilme te, ça direct wana tosisa. Bon, Cyril Kina apesi yo mbote. Ah, ye toza na temps. Bon, 5 minutes après na kati. Vie nanga Cyril Kina ye. Fuma Bilele, Cyril Kina napesi yo mbote, Fuma Bilele. Apesi yo mbote. Nola Itamba na Bruxelles, alingaka to Noela Itamba, namoni wana. Itamba. Alongolaka mina ye, mais alingaka kaka ngai, Noela Itamba na Bruxelles. Ah, te te, timola sola bien mama. Makarine Tshomba na Bruxelles, ya Vincent Mobila Nzila, bana Espagne obike bayambanga na Espagne neti na film. Okenda zone ya Espagne? Na Espagne nazalaki, Espagne nazalaki le 28, le 2, nasala 4 jours na Espagne. Oui, nazalaki na Espagne, na voyage le 28, le 29 comme ça. Bana Bilbao, bato bino boloba bango basalaka te, mais misala ezali, baza nango mpe posé. Bana Bilbao babi bino nde na Paris bozanga bandako. Nga nazangi ndako ebemba, bana Espagne. Bango te, batiaki en général. Bino olobi bango basalaka te. Mais ndako te, tosala émission eza ndako te. Bendos Festival ya Bilela aza na ndako. Eugénie Nzengele, mwasi les femmes légitime. Bokimaka bato, so moto aye aoluka, okimi. Aya na okabeli 5000 euros na malade, omona mpenza force ya Grâce Mbisi. Ya omonaka ndeni nazwa laisser passer, tokata ye po tosala émission. Sanoki te, Grâce. Kasi yo solola na palola mwa 2 minutes na Ouais, c'est bon. bato bakoti ebele 200. Natangelo bacommentaire, bato bakoti combien? 200 et quelques. Ah, nga na bwaka bami na nga. Voilà, babengaki ye. Ah. Voilà, émission to bo ya osolola na motu, nazobengo to yo. Akeluka papier na nga. Ekomi heure nini? Ekusani te. Mais ekomi heure nini? Oh, ekomi heure nini? Yani. Heure. Tokomi 13 heures. Combien? Nayebi so 13 heures soki 10 secondes. Mais ozotambola, oza na, oza même pas na montre te. Non, non, Timola yo mpe nasa monene. Non. Ça, ah, oui, mais Moke kaka. Osala bapublicité masanga, tout ça. Oyo publicité masanga nde na force kaka, mais natie laisse passer na nga wapi ko? Laisse passer na ngai, natie yango wapi? Tedi mwana omela eloko te. Te, te, c'est bon. Non, mais l'autre, hein. Ata jus? Eh, non, c'est bon, c'est tout déjà. Ata mai omela te? Soki kosomela na omela, kasi tolia nota te, bato bakoti deja, baozela o. Ezala na kate, naomona papier mokanda na nga te, laisse passer te. Te, toki kosala soka moko mosusu. Bon, na 5 minutes tokata, na 5 minutes, pardon. Bon, nabelaki, bato batuni nabelaki nini. Mwaki sexy, hein, pour comprendre ezangaka te mwaki sexy, ata tozobela mwaki sexy. Bato batuni nga nabelaki nini. Bendos Festival ya bilili, papa na Nathan, sœur na ngai, Mimi Ciel Motema, vie na nga Jordan Kusa, sœur na nga Mimi Ciel, sœur na nga Mimi Ciel, chanteuse ya monene ya mboka na biso. Mimi Ciel, napesi ye mbote, merci na basoutien na mabondeli mpe. Bon, awa nabiki mwa mokie, naza na mwa énergie ya koloba ezongi. Nasali vraiment 3 mois, j'étais souffrante, nabelaki makasi ya makasi ya makasi ya makasi ya makasi ya makasi ya makasi. Merci na bato ya banobondela mpo na nga, merci na basoutien na bino, merci na bato nyonso tu babano bas'inquiétaki. Mais santé ekozonga nango, nazongeli mosala na nga, nazongeli baactivité na nga, nazongeli ya mobimba ya ndambo te, me nazongeli. Donc tokimaki moto te, mais tobelaki pour de vrai, mpo bato mosusu balobi o Grâce wana babengaka nini, babeze. Bato mosusu balobeka babezi na yo, babezi, babezi bakosa yango na maladi te. Donc tobelaki mpenza ya solo, tokɔtaki bahôpital même ba 2 mois, tozalaki mpenza coffre na hôpital. Donc tobelaki mpenza mpenza sérieusement. Joli Mayala Masango ya foi, Baeugénie Nzengele bayebi. Donc tobelaki mpenza sérieusement, donc tobangaki moto te, tokimaki moto te, tobelaki. Donc nazongi na terrain na ngai, nazongeli mosala na ngai, nazongeli activité na ngai. Merci mpe na garçon géant, garçon géant, merci na yo. Babi veut dire maboko pete. Merci, et puis merci na famille na ngai mpe basoutenaki ngai na mabondeli, na présence. Merci na bacamarade na nga lokola Christelle Janfuka, copine na ngai ya bomwana ya classe, merci na ye. Donc. Voilà, tobelaki vraiment makasi, mais tozonga na biso santé. Toza bana Poto, santé ekozonga nango. Bon, na banda émission, napesi nani Nzambe na nga merci po abikisi ngai. Nzembo oyo ya Lombongo: nauti mosika na Nzambe bomoi, koyemba kogango eza ya pamba te o. Na ngolu na Nzambe tokomi balongi, kino lelo oyo atiki biso te o, kino lelo oyo abekisi biso te o. Towuti mosika na Nzambe na lola, koyemba kogango eza ya pamba te o. Na ngolu na Nzambe tokomi balongi, kino lelo oyo atiki biso te. Bon, basenga mpe na mwa nzembo na nga mpe: batonton balela batentation eh. Yango okananga kala, okananga kala. Boni boni ozotielanga nkoro eh, nkoro nkoro. Bapekisi ngai ani ya sika, bapekisi ngai libolo o libolo ya mama na yo. Bapekisi ngai na oloba ngo lisusu te. Je jure, je prête serment. Bongo je prête serment, je prête serment. Nakomi lokola Héritier Watanabe, je mets ma main à couper avec mon bracelet qui coûte cher. Plus de libolo, plus de bêtises, plus de gros mots français que donc 2009 te 2019, année ya sika. Donc plus de gros mots. Faut tokota mwa classe, tosalela mwa classe mpo tokota déjà na monde ya classe déjà, mpo tosolaka na bawele etuka na batete ndai maboko banke motema. Ma Rachel Futa, babi ma Rachel Futa ya tete ndai, baoleka wapi? Babi mwasi mwasi veut dire mbinga, mwasi mwasi mbongo, mwasi mwasi nde masolo. Merci na bino nyonso tu. Natiki bino bolanda émission. Vraiment émission oyo nabetisi ete oyo tozosala sikoyo na journaliste na bino Tedi Mola, à quoi ça sert, ezokɔta na soir, na butu, na chaîne na ye YouTube ya Tedi Mola TV. Donc bozala mpe abonné mpe na chaîne na ye, esala bien. Bokota kota kota kota, baactualité eza ebele, banews eza ebele. Mpo ngai natala yango, babi totala bachaîne ya bongo kwa Tedi Mola TV. Donc obeti kaka Tedi Mola TV. Donc dès ce soir déjà, émission na bino, mpo nalobi na nga te, nalobi na ngai te, naloba nde na émission, mpo oyo eza émission te, oyo ezaka direct na ngai. Nalakisa bino nakoli to nakondi, nalakisa bino ka botalanga ka Joli Mayala masango ya foire. Nalobi na nga kuta eloko te. Tedi Mola, est ce que nalobi? Nalobi mpe te. Lionel Mayaka Pongo. Lionel Mayaka Pongo. Ah, Mayaka Pongo. Lionel Mayaka Pongo. Lionel Mayaka Pongo. Réalisateur ya mikolo. Ah, réalisateur ya solo solo. Lionel Mayaka Pongo. Lionel, nalobi te na live na ngai. Na ngai kaka nalakisa bino, bomoni santé. Biso tokondaka, mais mosuni ezalaka. Mabe na biso yango wana, tokondaka na biso, mais mosuni ezalaka na place. Omona mwa lisoko place yango mwa, donc ezalaka nyonso to ezalaka na place, mais tokondaka na biso, eza na problème te. Donc voilà, nalobi eloko te, nazoloba nde sikoyo na émission ya Tedi Mola. Donc nalobi eloko te. Merci na Joli Mayala, merci na bato nyonso tu balinga ngai. Merci, merci. Botika ngai nasala émission. Je vous aime beaucoup, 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 beaucoup. Oteste mikono ya Kuno. Te, wana bainser so tobandi émission na kati. Ouais, non, tu sais, micro déjà, oyebi kapelenga esalaka baventure, bamicro oyo. Chance na rappel. Nasala émission na bachikeva, donc émission pile ekota te, donc. Bachekaka nani te? Oui, fallait checker. Voilà, grâce mise na celle-ci à bonne santé, en forme. Alors, suivre. nano na bonne santé. Et puis totuni yo soki bato balobi nini okimaki, et puis soki ozalaki informé. Tosala émission ya combien de minutes? Ata 20 minutes. Si, 20 minutes na okoka. Osali 20 minutes mpona santé na yo, olobeli, oremercie bafan na yo. Natuni yo vraiment soki okima Karine, mpo baquestion ezalaki so otali bacommentaire: pourquoi yo na Karine boyaki société? Bato bakoma vraiment bowelelaka nini? Boyaki société moko wana Congo. Congo Mikili. Congo Mikili, bowelela nini? Et puis est ce que na internet po bima, il faut fingaka bato? Ozalaki okungani, afingaki jeune de la forêt. Oh, bafingaki ya ngiama. Oui. Ya ngiama. Oh, problème ete nga na répondre baquestion tout. C'est bon, tout non, baquestion. Question tout okotuna, na répondre na nga. Talaka yo par respect na yo. Non, tout baquestion nyonso po bacommentaire ezali booleka nini. Nyonso, yaya. Aza kaka ye moko, ye moko. Kata na tobanda nga na osala émission na bacommentaire, baémission naosala bacommentaire, naosala émission te na otriquer yango, non. Problème ete. Na otriquer te. Nga na obanga moto. Nga na otuna. Sia tuna baquestion, nabanga nani? Nakata live. Kata, tobanda. Bon, au revoir. Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box ekomi à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion awa ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.